Voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. Toujours la voix du peuple. Maman na ngai ye, oh yango yo eye. La voix du peuple. Ah, avec Vincent Chiluizi, ezalaka na ba émission étoile de la kitoko. presse. Salut, bienvenue chers amis téléspectateurs dans votre émission Réponds-moi docteur, où on a l'habitude de relever la marbetali santé. Et dans l'émission na biso tobi ke tozala mingi na l'habitude de koyambela bino pe pharmacien na biso Pichu Tondela, azali bon responsable ya CRMTA, ezali centre de recherche médecine traditionnelle améliorée oyo eza na kati ya mboka na biso, oyo déjà basala ba preuve na bango ya depuis et baza na ba produit batiela biso sur le marché, lokola ba meamycine, lokola ba Sensiforce, lokola ba Menga, lokola ba Allium, lokola ba Zinginalis, lokola ba Diazostimil, eza na ba chaque médicament eza na ba spécificité na spécificité nango. Et lokola ba docteur Maxon pour na ba ndeko baza na ba problème ba myome, ba endométrite et puis ba maladie ebele ebele. Et lelo toyoko solana maman pharmacien na biso masolo oyo ezo déranger pe ezo continuer ko déranger bandeko na biso bana mibali pe bana basi. Tokoyeba te eza problème ya régime alimentaire et pour mingi, mingi bakoloba ke na se faire soigner nango Vincent na meli bakisi ezokende kaka ezozonga. Eloko nini ezosalaka be moko ezongelaka bato, ata moto ameli bakisi ebele, ata moto alandi traitement na ye, ata alandi ba biloko oyo munganga ayebisaki ye, mais ezozongaka ekomi lokola mwa maladie moko chronique na bandeko ebele. C'est pourquoi toye tosola na mama na biso pharmacienne Pichu Tondele. Bonsoir. Bonsoir Vincent Tulise. En tout cas, toza na esengo koyamba yo pour une énième fois na émission na biso. Nde nauti bongo ko présenter yo nini nazangisi. En tout cas, au lobby presque nyonso, hein, nga naza mwana ya la voix du peuple. En fait, naza mama ya la voix du peuple. Naza pharmacien en formation. Nazo œuvre na CRMTA, oyo eza laboratoire ya recherche esalamaki et pa papa Basine Tundele, papa na biso apema depuis 2013. Bana tozwi relève, nazwi relève ya laboratoire. Ni na kobakisa CRMTA, to se spécialiser plus na ba phytomédicaments. Biso tosalaka mingi bakisi à partir ya banzete na biso ya Congo, ezala ba mafuta, ezala ba savon, tosala yango à partir ya banzete. En tout cas, pour la présentation, naza mwana Congo, naza mama ya bato nyonso, leki ya bato nyonso, yaya ya bato nyonso. Vraiment, naza na esengo mingi ya koyamba yo. Na présentation nanga nasali, nalobi toza na ba diazostimil, toza na ba Zinginalis, toza na ba Sensiforce, ba Menga, ba docteur Maxon, nga natangi kaka ba kombo. Et puis nabosani te, toza pe na partie cosmétique. Oyo tobengi bongo Ditsi. Mais nalinga sikoyo yo moko meka pe kolimbola biso mwa ba produit moko moko toza nango awa na mesa na biso mpona bandeko bakotala biso. En tout cas, nakobanda na yaya na bango nyonso oyo eza Meamycine. Meamycine asali déjà plus de 30 ans sur le marché. Eza kisi ya kala, azo traiter ba amibe, ba diarrhée, azo traiter ba levure et pas bana. Meamycine eza anti-poison pe, ezo neutraliser poison na kati ya makila. Eza kisi moko ezo sunga bato mwa ebele. Kisi ya mibale oyo papa check sur le marché, Diazostimil, oyo eza kisi ezo sunga pe ba couple ebele, oyo to restaurer ba couple ebele na niveau ya CRMTA. Diazostimil, azo traiter ba différentes formes ya impuissance sexuelle, oyo tobengi asthénie sexuelle, azo traiter éjaculation précoce, dysfonctionnement érectile, frigidité pa basi, stérilité secondaire et pa mibali na basi, azo traiter mwa makambo ebele, perte ya libido. Toza na Zinginalis sipo na comprimé, oyo ezo traiter ba hémorroïdes interne na externe, et pas basi ezo régulariser ba cycle ya basi et puis ezo déboucher ba trompe. Zinginalis wana. Toza na Sensiforce oyo eza kisi na biso ya malaria, et ezo traiter pe maladie oyo edérangeaki mokili mobimba. Awa, to présenter yango sous forme ya sirop na ya comprimé. Kisi na bosani, toza na Allium oyo ezali kisi na biso ya hypertension, ezo traiter tension, ezo régulariser tension mpona bandeko oyo tension emataka. Toza na Menga oyo eza kisi na biso ya makila, ezo traiter anémie, forme nyonso ya anémie, anémie oyo ya bana SS, Epa badrépanocytaire, ezotraite bacas anémie epa bandeko na biso oyo baza na problème ya myome, parce que bakonaissaka anémie après bamenstruation na bango. Menga ezoremonte mpe mutu na sens que soki oza na bafatiguement excessive, oza surmené, okomela menga. Bato baza na problème ya démence, baza na baperte ya mémoire, bato baza baamnésique, menga azoaide bango mpe eremonte ye. Toza na Docteur Maxon oyo eza kisi na biso ezotraite bamyome, bakyste ovarien, bafibrome, ezorésorbe yango, donc ezokondisa yango ti elimwisi yango sans que moto akoka koleka na opération. Toza na Méamicine crème oyo ezotraite badifférentes formes ya maladie ya peau. Totangi bapsoriasis, maladie ya mpese, baeczéma, bamapalata. Méamicine crème azoaide yango. Et puis toza na Borex oyo ezali korallonger système ya bapapa. Toza na Diazolex. À part korallonger, ngai ndeko moko autiliser kango, ayebisaki nga mpe eza kofaire traîner. Voilà, ezo rallonger temps mpe ya érection epa mwana mobali. Toza na Diazolex oyo ezotraite barhumatisme, ba tout type ya douleur, baœdème na niveau ya makolo, bagenou pasi, baallergie au pollen. Sikoyo boye libanda malili ebandi, bagrippe, Diazolex azo aider na bamigraine, okosala simple massage aide yo. Kisi nini nabosani? Toza na Diabewil oyo eza kisi na biso ya diabète, ezotraite mpe bamaladie ya prostate, ezonettoye barein. En fait, bato baza na baproblème ya bacalcul rénaux, Diabewin azo aide mpe. Toza na anti poison na biso oyo ezoneutraliser poison na kati ya makila. Wana eza branche ya médicament na ntangi. Branche ya cosmétique na CRMTA, toza na Disio collagène, etraite batampon, bavergeture, bacerne, bapoche. Toza na D'ici réparateur oyo ezorépare loposo. Bato baza na baacné, babouton, poso ebebi, akorépare yango. Savon nango ezali, basérum, gel douche nango toza nango mpe. Toza na Dulci cheveux, crème na huile cheveux, et puis toza na Dulci shampoing. Toza na parfum na biso mpe tosali na banzete, mais parfum toarrêtaki moke production mpo koexpédier parfum na niveau ya baavion ezalaka moins compliqué. Voilà, toarrêtaki nano mwa production, tozoétudie ndenge nini tokosala mpo tobanda kodistribue parfum. Toza na basérum au collagène oyo ezotraite bavergeture, ezobongisa loposo, batampon mpe, et puis sérum mosusu wana oyo ezorajeunir peau. Donc nameki kobrosser un tout petit peu présentation ya baproduit na biso. Toza na baproduit mpe oyo tobengaka bapréparation personnalisée, que eza awa te, mais moto apose problème na ye, ndeti bacas hépatite B par exemple, totraitera yango. Bacas mwa ebele ebele oyo eza ke soki nzete ezali, tokoki kosalela okisi. Donc asthme, Diazolex edara, et puis toza na bakisi mosusu tosalaka mpo totraite yango. Esila to bostabilise? Eke mpenza libela. Oui, aza sous dépendant na baspray te ya baventoline, banini, mais ekei mpenza, azongi santé kitoko. Oui, à partir ya bato baza bana baza na problème ba asthme, so batrouve yo, okosunga? Bakozwa solution. Ekei. Ngai moko nazalaki asthmatique, ngai moko nabelaka asthme, mais eza banzete oyo tosalelaka mpe kisi sur commande ke nasalela yango, ekenda libela libela, ekei. J'invite tous les parents, parce que toyebi asthme ndenge dérangeaka baparent. Mal à l'aise. Omona mwana pema ezokende, ezozonga. Nga nazalaki, Vincent, mpona na ratio parole te. Biso totangi na école Malula, Cardinal Malula. Toza kozonga lokwa tozafana na salongo, toza kozonga en groupe, bana ebele, tozongaka na biso makolo. Ere basupprime babus oyo, babus scolaire oyo cardinal atiaka, eza kozwa biso, tokoma kozonga en groupe, tozasala batrottibus. Donc bose retrouve bana kote wana nyonso, bomemami bino nyonso, bozokende, bana oyo alemba bazotikala, bino bozomata. Soki mvula ebeti, en tout cas mama fo bandolela, mpo soki na poli kaka bakolala te, pema pema pema, mais ekenda à partir ya banzete. En tout cas, donc, yo moza nos témoignages vivants, parce que je connais que c'est un problème ezo déranger ba parents belé. Appelez na numéro totie na C, appelez notre pharmacienne Pichu Tondele pour que Mwana na yo oyo aza na problème ya asthme ekende libela, et puis yo mpe papa to mama okontinue kolala pongi no tranquille, oyebi ke mwana alali to mwana abimi, okozwa problème moko te na ye na dia eza diabe Diabewin. Diabewin. Oui. Na ngai natuna, diabewin eza koagir na quel type de diabète? Parce que toza na batype ebele. Ok, diabewin ezo traiter les deux types ya diabète. Diabète ya type 1 oyo ezalaka insulino-dépendant na diabète gras oyo diabète ya type 2. À part wana, diabewin azo traiter mpe baproblème na niveau ya rein, azo nettoyer fonction néphrotique. Soki moto aza ndeti na bacalcul rénaux, diabewin azopanza bacalcul nyonso wana. Wana mpe toza na batémoignage ebele. Diabewin azotraite so bamaladie ya prostate. Ok, bato baza na problème adénome prostatique, baproblème ka ya prostate, diabewin azotraite yango. Du moins évolue te ke na niveau ya cancer wana. Fona aloba vérité, soki ekomi na niveau ya cancer wana, eosenga bachimiothérapie, eosenga baplante mosusu mpe oyo su tozosala baétude déjà, mais nakoki kopublie yango te mpona tofinalize baétude te. Mais soki moto aremarke déjà que na butu asubaka mingimingi, ke fréquence mpena ya masuba, après chaque 10 minutes il faut déranger pongi na ye, alamuka asuba, il faut asala deux examens primordiaux. Asali examen liboso mpo ateste glycémie na ye na kati ya makila. Examen mibale akosala ya PSA mpo bayeba est ce que prostate na ye eza kaka na volume normal to evimbi. Est ce que soki aremarke yango, abanda traitement le plus vite possible avant ke ebanda kopesa baconséquence ya mabe. Ok, mais na moto azoutiliser, un diabétique oyo azoutiliser diabewin, akosala mpe quand même recours na bainsuline? Bon, dans un premier temps, nakoyebi biso eloko moko, bakataka kisi mbala moko te. Nakopesa exemple ndeti moto oyo amelaka cigarette par exemple, bali basevre ye ke akata komela cigarette. Il faut pas alobaki mbala moko na kati na komela su cigarette te. Non, parce que organisme na yo emesani deya na nicotine wana. Il faut kokende progressivement, c'est-à-dire soki ozali komela paquet moko ya cigarette, okiti, olongoli nano même 5 tige, ozokita progressivement ti okoélimine yango, le temps que nzoto na yo es'adapte mpe na sevrage wana. Ndenge moko na bato oyo baza na problème ya diabète, par rapport ya question na yo, bato baza na problème ya diabète ke azwaka déjà baproduit na ye antidiabétique, tosengaka te ke kata mbala moko banda diabewin. Non, wana akoremarke mbala moko pic hyperglycémique emati makasi. Tokendaka progressivement. Lokwa eza baplante médicinale, eza nango na bainteraction médicamenteuse te néfaste oyo ekoki kodérange yo. Tokoyebisa yo okoespace baheure ya prise par rapport ya kisi na yo. Soki omelaka metformine to omelaka ozwaka bapiqûre ya insuline, obanda koespace baheure ya prise et puis ozocontrôle glycémie na yo après chaque 3 jours. Il faut ozala na glycomètre na yo, ozocontrôle glycémie, ozonote na carnet et tozolandela yango ndenge glycémie na yo ezalaki koévolue. Et puis tobandi kosupprime ndambu ndambu. Bien sûr, ezala en collaboration na médecin na yo, parce que nga naza na droit te ya koyebi biso kata kisi kuna, banda komela oyo. Médecin na yo, l'heure okepa médecin na yo, akoloba ok, na place ke ozwa 4 piqûres to 3 piqûres ya insuline, okiti nano na 2 piqûres et progressivement ozokontinue ya diabewine. Nga napesaka traitement ya 3 mois. 3 mois toobserve yo ndenge wana. Si c'est bon, tobandi sikoyo kolandela régime alimentaire na yo pendant kobandi traitement na tout au long ya traitement na yo, omona ke taux na yo ya glycémie vraiment se stabiliser. Ma mère est diabétique, omoni to ye nde azalaki koba ya liboso ya na diabewine oyo. À l'heure où je vous parle, en tout cas, taux na ye ya glycémie soki emati eza ba 120, elekaka yango te. Donc vraiment ese stabilisa. Amela yango mpe chaque jour te. Donc si je me souviens bien, en tout cas ameli yango ya tiela 3 mois, taux na ye ya glycémie bien, acontrôle régime alimentaire na ye, kolia te après 20 heures. 20 heures soki ebeti, en tout cas kolia te, parce que métabolisation esalamaka de façon lente, ekomatisa yo sucre. Donc s'arranger avant 20 heures, olie na yo. Soki oyoki vraiment nzala makasi, olie mwa pomme oyo ezaki ekodérange taux na yo ya glycémie te. Donc na badiabétique eza kaka discipline kaka. Soki un diabétique aza discipliné, ke amelaka basucrerie sucrerie te, azolia bafruit mingi mingi, bafruit pas trop sucré, mais akoki kovarie na ye. Soki ale ndeti banane to ale papaye, amélange yango na pastèque par exemple, mwa jus ya citron moke. En tout cas, omonaka glycémie na ye ekokende bien. Azolia mingi bapoisson, baviande mingimingi te, basurgelé, mais bapoisson ezalaka conseillé, balégume azovarie. Akomona mpenza ke taux na ye ya glycémie ezongi vraiment normal. Et chez jeune diabétique, soki taux ya glycémie ezongi bien, donc okomi bien. Nabokoloba ke obiki, mais oza sous déranger déranger te. Ouais, parce que le sucre, c'est aussi parmi ba biloko ezo déranger bato mingi lelo na Trop. Maladie oyo tokobenga diabétique. Donc diabewin eza wana mpona bino. Appelez notre pharmacienne pour plus de détails. Bon, nayebi que bozwa te, akozwa te kosala anamnèse na ye po ayeba badétail nini esengeli pour que aoriente ou bien. Parlons un peu à likambo hémorroïde alors. Toye na likambo hémorroïde. On a souvent la petite oloba ke moto azoloba naza na hémorroïde interne. Naza na hémorroïde externe. Externe. En fait, où se situe la différence? Ok. En fait, hémorroïde, bato mingi bayebaka nano te hémorroïde eza nini. Ok, hémorroïde eza dilatation ya baveine hémorroïdaire na tout autour anus. Ezalaka na baveine moko. Misisa nde toloba na Misisa. lingala. Elekisaka nango makila normalement. Baveine wana ese dilataka, evimbaka, evimbaka pamba te. Cause toujours ezalaka soit pression moko boye nzoto ezosubir, baveine wana ezosubir par rapport ya poids ya motu. Omoni nde tafandi boye, soki ofandaka mingi, napesa exemple ya batailleur, bachauffeur, babureaucrate, bainformaticien, afandi mingi pendant journée mobimba. Soki abandi ofanda banda 8 heures ti peut-être aotelema 12 heures, pause, et puis afandi su ti 16 heures, baveine wana ezosubir poids ya nzoto. Poids ya nzoto esubir et déranger baveine wana, ese dila eperdaka élasticité nango. Soki eperdre élasticité nango, ekose dilate, evimbi sikoyo anormalement. Sikoyo soki kovimba wana eza na niveau interne, na niveau ya rectum, na ndenge kati ya rectum, nde tolobaka hémorroïde interne. Wana basymptôme ezalaka mpenza manifeste mpenza mingimingi te. Epa bana mibali, akoremarke bafaiblesse sexuelle, mais akoyeba te ke cause nango eza hémorroïde. Peut-être par moment azoka mokongo ezokatana, mais mingimingi eza faiblesse sexuelle, baéjaculation précoce, badysfonctionnement érectile epa mibali. Epa basi, akoremarke ke afungwami na ndenge na biso, na nzoto na biso basi, akomi ndeti moto azosala bagaz me na ndenge ya liboso, fru fru. Voilà, wana eza basigne hémorroïde interne. Et puis externe sikoyo, soki ekomi mpenza na stade moko avancé, ebimisaka en fait veine wana nde se dilate, esalaka ndeti ke ebima. Bato balobaka ke eza motsopo, eza ya motsopo te, eza veine wana nde. Tobenga musomba, c'est ça? Musomba, voilà, na lingala. Ah, ok. Yango wana nde ndenge perdre élasticité yango ti ebimi. Motu so aza constipé mingi mingi, oyo ezalaka mpe cause ya ba hémorroïde, lere ake na selle, akomona ke mosomba wana ebimi. Ya pembe wana ebima ezalaka Mosusu kutu bazongisa yango, fo azongisa yango soit a serviette, azongisi yango so na mosapi, mais soki ake sous selle, ebimi nango. Epesaka mpenza inconfort, hein? Inconfort général, mokongo mpasi, kofanda, kofanda normal te. Nde tofandi boye, fo afanda na mwa position moko boye mpo aza na douleur. Awa na Kine toza na système ya bamoto, hein? Na moto mpenza okomonaki moto afandi mpe aya kotengama mpo aza na problème ya hémorroïde wana. C'est un cas vraiment très sérieux, il faut prendre au sérieux. Et voilà ce qu'on est remis à niveau, il y a hémorroïde externe. Externe na externe, donc evimbi. Et puis manifestation yango oyo ezalaka mpenza ya makasi, akomosala basele na makila. Sele na makila wana eza nini? Ere aza constipé makasi, azoforce asala sele. Lokola baveine wana ezalaki dilate ya kovimba, sele nde ezoforce na kobima wana, ezokisaka zokisaka baveine wana, nde makila wana ezobima. Mosusu epa bana mibali, akomona ndeti kakomo régler vraiment ke akoti toilette boye, makila mpenza ezobima zuzu lokola barègle. Oui, baka wana ezali wana ekomi mpenza très grave mingi mingi. Soki otuni moto ya ndenge wana, en tout cas côté kimobali na ye aza déjà à plat, donc abebi déjà, e makambo ezosimba lisusu te. Sikoyo na moto awumeli nango makasi bongo, baconséquence nango ezalaka nini en fait na moto avandi nango trop, ekomi ntina baniveau wana? En tout cas, moto awumeli na hémorroïde makasi, soki aza mwana mobali, aza na faiblesse sexuelle ya sûr, aza na dysfonctionnement érectile, aza na problème ya éjaculation précoce, aza na perte totale ya libido. Donc ye, mpo na ye, sexe elobelaki rien. Motu oyo awumeli nango makasi, e soki topusani su mwa moke, Aza na problème ya stérilité secondaire, mpo soki aza na dysfonctionnement érectile, akobotisa mwasi te. Déjà eza bacas moko ya makasi. Et puis hémorroïde ekozaka mpenza badégâts ebele na nzoto. Mpona koremonter ye, il faut vraiment azwa traitement moko d'appoint mpo azonga mpenzaki mobali na ye. Et chez la femme? Chez la femme nde nalobi, akobeba complètement. Mosusu kutu basalaka basécrétion, azobimisa, eza nango baperte blanche te, mais mai mpenza ebimaka ye. Soki atelemi, on dirait azoka ndeti moto amisubeli, mais asubi te, ke abebisi mpe elamba epa bana basi. Et puis epesaka basi frigidité, aressentaka su envie wana te ya kosangana en couple. Epa bana basi lisusu nini na koloba? En tout cas ebebisiki bomwasi na ye, hein, perte ya poids, akoperdre appétit totalement. Donc kolia eza lisusu te, mposa kolia eza te. Akofanda journée mobimba, banda ntongo ti pokwa, ayokaka nde nzala te. Eza basigne ya hémorroïde. Et puis là, aperdre poids, akokonda, aza su bien te. Et puis epesa ye badéséquilibre. Heure moko boye, so azotambola, azoyoka bagenou ndeti ezolenga, makolo ezolenga. Heure moko oyoka ndeti courant eleki yo na makolo. Eza vraiment basigne ke hémorroïde ekoma obebisa ye. Mosusu epesaka bango motema moto, azoyoka ndeti gastrite, mais eza gastrite te, eza basigne ya hémorroïde. Mokongo kokatana, fatigue générale, alalaki na heure ya bien, mais na ntongo azoko se relever na mbeto na ye te mpo aza vraiment fatigué. Wana eza basigne ya hémorroïde. Très bien. Maintenant sikoyo, ntango bolobaka, ntango ozoyebisa biso ke hémorroïde epa mwana mobali eprovokaka éjaculation précoce et nani babengani faiblesse sexuelle et autres, ndeko mosusu akoloba makambo ezoleka na nsima, liboso ekosala nini? Bon. Par fait, quel mécanisme hémorroïde ekoprovoquer eloko wana? Omoni baveine wana ndeti epa mibali, par exemple, mwa connexion moko ezali. Tozoparle science, na oloba ngo mpenza simplement, na okende na côté scientifique te. Baveine wana nde eza na nsima na anus, eza na mwa relation moko na nde ya liboso. Ozomona heure déjà na niveau anus oza ya kofungwama kuna na nsima, parce que mosusu mpenza eza ke ofungwami. Epa mibali ya bakana eza ke ofungwami, ozo oza bagaz tout le temps, ozolâche à tout moment. Et puis flatulence, libumu eza kovimba, ozosentir ndeti ke bagaz eza na libumu. Soki otapote mpenza, ozoyoka bububububu libumu na yo. Ozo mosusu babiolaka, azosala barenvoi à tout moment. Relation wana, baveine wana, air côté oyo ese relâche, ese dilate et perdre l'élasticité nango te. Mais influence eza mpe na ndenge ya liboso. Heure ozokɔta na érection, érection ozala mpenza makasi makasi te, parce que kuna na nsima baveine eza dilate et perdre l'élasticité nango. En fait, c'est ça, mwa relation wana ezalaka na côté wana epa mibali. Epa basi, osi okomi polele, donc kibomwasi na yo eza lisusu te, donc oza kobeba. Et c'est-à-dire nde toza na CRMTA awa, au-delà ya kotraiter mutu po hémorroïde esila, mais il y a aussi des conséquences mpona peut-être motu oyo awumeli nango ke pénis na ye esali réduction ya taille. Oui, parce que motu nyonso oyo awumeli na hémorroïde, en tout cas système na ye kose rétrécir. Mosusu na poto bakanisaka ndeti ke malili, rien à voir. Malili, nazo rappeler bandeko na biso na émission balanda, malili ekondisaka sexe ya mwana mobali te. Oh. Impossible, sinon elingaki limwa. Oui. Ah oui, hein? Sinon elingaki Non, en limwa. fait, lelo bato balobaka ke ono depuis tokoya poto, bamalili ya poto, Non. banzoto na biso ebeba. Non. C'est le langage Sinon, que elingaki limwa. Parce que hey, na Canada par exemple, nga na vivaka na Canada, année oyo hiver ezalaki rude, tokomaki na ba moins 38 degrés. Ah? Oui, moins 38. Donc chambre froide oyo ya Kine eza moto. Moins 38 degrés, olati gant te, misapi na yo egele boye, okosala boye te. Sikoyo bato nde bavivaka kuna par exemple, donc banga bazala so na basystème te, elingai ezala lisusu te. Malili ekondisaka système te. Nazoyebisa bandeko na ngai ya mibali bayoka, parce que nazwaka baquestion wana trop na téléphone, Vincent. Surtout nga mpe, des fois moto abenga biso, abi: "Vincent, pesa na numéro ya mama Pichu, mpo moni biso na poto awa malili ekondebisi biso banzoto." Te. Nga nazala nanga makasi na Afrique, mais depuis naya poto, malili ebebisaka Voilà. nzoto. Eza hémorroïde, parce que na poto tobetaka mpenza kayu. Mundelele azofaire travailler biso, c'est 12 heures ya travail. Mundele aofuta mbongo, aofuta bien, mais hey, ofanda te, oza Mbongo kolia kasi. Eh, mbongo mpe ya pasi. Nazoyebisa bandeko na biso, ndeko aza na libanda, kasi moto aza na libanda atindeli yo 100 $, remercier ye, remercier ye, sambela mpo na ye, parce que eza caillou, eza ezalaka gâteau te ke oye bakabeli yo. Non, tu vas travailler mpenza e ozotravaille ndenge wana, mokongo mpe ezokende ti ozomela bacharge to ofandaka, oza chauffeur journée mobimba, oza na nini. Eza lokwa awa te ke aire moko boye ofandi, aire moko ose retrouve na terrasse moko boye, omeli mwa. Non, kuna eza bacontrat bazwaka ndeti bataximen azwi contrat na licence. Au fait, bapesa bango balicence na bango. Ere azwi licence wana, il faut maximiser, il faut travailler. C'est 8 heures de travail, c'est pas 8 heures au travail. Omoni bamosusu basalaka 12 heures ya mosala. Alors ozala na problème ya hémorroïde, yo moko omiyebaka te ke oza na hémorroïde. Obokoli hémorroïde na yo ti à la longue ozoremarquer kaka système ezokonda. Mosusu oyo te, nabimaki na mwasi moko boye, mwasi wana nde motu apesi nga mauvais sort. Non, eza hémorroïde nde moto ekoze yo bongo. L'heure olandi traitement na yo, voilà pourquoi totiaki crème Borex. Soki bato baza na baka wana ke adéveloppe hémorroïde eke na bafaiblesse sexuelle, tozo associé na crème Borex wana. Soki alandi traitement na ye, vraiment faut remercier. Oyebi biso mama na comprendre lelo ke maladi nabelaka ezalaki hémorroïde. Appétit na ye kozonga, nazoloba nano na appétit normal ya soki akomaki anorexique, aliaka lisusu te, ayokaka mposa kolia te, appétit na ye ya kolia normal ekozonga. Soki azalaki na perte ya libido, appétit sexuel na ye kozonga, azongi mpenza mutu. Donc base eza hémorroïde. Na répétaka oyo, hémorroïde ekoki causer 34 maladies, torépertoriaki yango 34. Osoigne hémorroïde na yo bien te, ozobokola yango, ozobokola yango, ozobokola yango ti ekogénère oyo bamaladi ebele. Ok. Voilà. Et na kati ya CRMTA, à part neti olobi, tolobeli mingi conséquences, mais nini botieli population en général mpona kosunga bango pour que hémorroïde wana, ezala interne to ezala externe, esila? Zinginalis, Zinginalis suppo na comprimé eza vraiment déjà. Nayebisaka bapatient na biso, hein, parce que en tant que pharmacien, pharmacien atekaka kisi te, pharmacien adispensaka kisi. En fait, tozoluka ozwa guérison. Voilà pourquoi moto soki abengi ngai oyo, naza na besoin ya kisi boye boye boye, namonaki yango na YouTube, non, nakozongisa ye: papa, il faut liboso toconsulte yo. Ah, oconsulte nga ndeni? Na téléphone? Science esi évolue nango, monde ezo évolue. Très bien. Consultation eza so en présentiel te qu'il faut keka sur place. Non, na téléphone okoyebisa nga nini oyo ozoyoka et à partir ya anamnèse, badiagnostic oyo nga na kosala oyo, na kocomprendre ke oui, oza na problème hémorroïde. Déjà na kotuna yo: esali combien de temps depuis obandi obela yango? Non, nasali nango 10 ans. Wana na kodiscute te, c'est sûr oza na baproblème sexuel. Et généralement, là naposaka question, même soki moto awangani, okomona kaka ke aza na problème wana. Mais moto non, kote wana nga naza nanga très bien. Ok, napesi yo kaka kisi hémorroïde, Zinginalis suppo comprimé, Diazolex. Omona mutu wana, peut-être 2 semaines après, azongeli yo liso, abengi: ah, namoni ndeti obakiselanga mpe kisi wana, eh, oyo eza ya fleur wana. Na kosengaka bandeko na biso mibali na ya basi, bose gêner te. Le CRMTA est là pour vous. Totangi classe ya pharmacie na niveau ya université ya Kinshasa, na faculté ya science pharmaceutique, ya faculté ya science pharmaceutique kuna. Tosali pratiquement 7 ans ou 8 ans ya formation mpona kopesa bino baservice na biso. Toza vraiment na besoin ke bato barecouvrir santé na bango. Très bien. Eh, tozolinga te ke mela nzete oyo boye, mela nini boye. Non, CRMTR azotia kisi sur le marché elandaka baétude mwa ebele. Omoni, ekozwa biso 5 ans mpona kobimisa kisi moko. Omoni, différemment na batradi praticien, nazalaka contre bango te. Nde nalobaka, koko na biso moko azalaki tradi thérapeute, baconstituera banque ya données mpo na biso. Tradi akopesa yo information ke nzete oyo ezosalisa hémorroïde, mais nga en tant que pharmacienne, il faut na étudier nzete wana, il faut na étudier yango, na kosala baétude, non, nayeba baétude ethnobotanique. Na comprendre, est ce que plante yango, yango wana kaka? Parce que na kati ya famille wana ya plante, tokoka retrouver baespèce ebele. Peut-être que yo confondre espèce oyo olakisi nga, mais ngai funa nazala sûr en tant que pharmacien que espèce wana, effectivement, littérature ezolobaki etraitaka hémorroïde, mais est ce que eza na bacomposant moko te oyo ekoki kodéranger santé ya motu? Obiki na hémorroïde, mais après ekozwa baproblème rénal, okomi na bainsuffisance rénale. Il faut tozala sûr. Tosalaka baétude wana, bascreening chimique eza détermine bacomposant oyo eza responsable ya activité na kati ya kisi. Tosalaka baessai toxicologique avant kisi ebima. Tosali essai b na niveau ya Université ya Montréal, ya libanda, na France mpe tosalaka yango. Et puis baétude wana bokosala erassure bino ke oui, plante oyo ozosalela eza toxique te. Tobengaka étude wana ndeti DL50 awa, mais libanda bakóma vega, donc babomaka so bampuku te. Eza na baétude mosusu tosalaka edétermine ke ok, nzete ozosalela eza toxique te. Nde tocontinue barecherche, topesi sikoyo forme galénique na nzete wana. Lokola eza kisi ya hémorroïde, est ce que so tosala yango ndeti na suppositoire, réaction ezala rapide? Oui, parce que suppositoire, lere obaki yango, action ezalaka mbala moko na kati ya circulation. Tosala yango forme ya suppo, comprimé nango mpe ezali. Et puis wana eza na test moko ya galénique ezodétermine forme ya kisi. Tolongwe wana, tokei sikoyo na baessai clinique. Wana totravaillaka na baclinicien. Topesi ye kisi, toyebisi ye: ok, kisi oyo ezotraite maladie oyo boye boye boye. Ye sikoyo moto akoaide biso todétermine posologie ya kisi. Na travaillaki na kisi na yo, namoni au bout ya cinquième jour, en tout cas moto abikaki, mais mpona kopesa ye réaction eza plus rapide soki opesi ye suppo moko na ntongo, suppo moko na pokwa. Soki moto aza na cas hémorroïde moko ya makasi, azwi suppo moko na ntongo, moko na midi, moko na pokwa, pendant autant de jours. Wana baclinicien tozwi baélément wana, tolongwe wana, tosangisi baélément nyonso oyo ezalaki baessai toxicologique, bainformation ethnobotanique, badétermination ya forme galénique, tout wana tosangisi yango, pharmacodynamique ya kisi esalaka ndenge nini na nzoto, interaction, est ce que ezo interagir na bakisi mosusu. Tosalaka baétude wana avant kisi ebima. Tosangisi yango na dossier oyo tobengaka dossier technique ou scientifique. Tomemi yango na ministère ya Santé, na direction ya pharmacie. Bango bakosala étude ya contre-expertise. Bainformation nyonso oyo opesi na kati ya dossier technique na yo, bakoverifie yango, bakoteste yango epa bato, bakosala baanalyse tututu. Soki ebimi ok par rapport ya baélément oyo opesi, bapesi yo autorisation ya mise sur le marché oyo tobengi AMM. Au moins na bakisi na biso nyonso, numéro ya AMM, yango wana nde ezalaka autorisation ya mise sur le marché. Na bamboka mosusu ndeti na Canada, babenga yango DIN. Ok, ba chaque mboka eza na nini nango. Donc je comprends que c'est vraiment toute une eza ekokozwa yo 5 ans, mais nga oyo ezwi 5 ans, 5 ans ekokozwa yo 5 ans mpenza boye, jour pour jour, mpo kisi ebima. Omoni e bapesi yo AMM wana, do bahomologue kisi na yo, bapesi yo permission. Ok, omona médecin akoma okoma kisi na yo. Omona jamais médecin akoma kisi oyo tradi asali. Naza pour contre batradi te, mais omona jamais un médecin akomaki yo mela tangawisi batokisi na mondongo. Non, médecin akokoma kisi oyo eza homologué. Maintenant yo ozwi bao wana nyonso, omemi yango sikoyo mpo ezala présente. Oui, bakisi nyonso ozomona, bacosmétique nyonso ozomona, eza banzete na biso ya Congo. Eza banzete na biso ya Congo oyo totransforme selon kisi na selon indication. Sikoyo problème mosusu toza nango na bato hémorroïde, que ce soit chez les femmes ou chez les hommes, eza likambo ya babani ezo se récidive trop. C'est-à-dire que ekei ezongi, ekei ezongi. Bonne question. Alandi traitement, ekei ezongi. Très bonne question, Vincent. Le même cause produisent les mêmes effets. Nga na conseiller na bandeko na biso, que ce soit ba Congolais ou bandeko na biso ba Africain po balandaka biso pe. Dommage tosala ba émission mosusu en français. Soki ozalaka tout le temps assis, heure ozotravaille, mais bahabitude na biso mpe, les AVQ, tobenga yango les AVQ, sala ata mwa sport. Sport ekozala même marche. Sport eza kaka te il faut kende nasala sport, osala sport. Non, okosala marche, mwa tour na quartier. Kolia na biso, Congolais aliaka fruit te. Toza na bafruit à chaque saison, au moins 3, 4, 5 fruits ebimi à chaque saison. Tozala na bafruit. Congolais aza na culture wana te ya kolia fruit. Komela mai, to omona motu banda ntongo ti 12 heures na ameli mai te, eza normal te. Kolia na biso, oliaka tout le temps babiloko ya makasi oyo esangaka ke ozalaka tout le temps constipé. Non, revoir régime alimentaire na yo. Okolia balégume mingimingi, ozolia bafruit par exemple, ozovarie même trois. Nayebi ke conjoncture eza mwa mpasi, mais bafruit mosusu eza manga, nzete ya manga eza na lupangu, mais moto akopréféré ateka manga wana ke alia. Alia yango ye mona famille. Omoni, avocat ezali, akopréféré ateka na yango ke alia. Ozolia yango. En tout cas, soki biso toaccompagnaka bapatient na biso ndenge wana, soki ozo ose discipline na yo na côté ya régime alimentaire na yo, bahabitude na yo, baavécu na yo, mpo erécidive eza mwa mpasi. Et puis tosengaka mwa ozwa mwa dose d'entretien. Après mwa 6 mois, osombi mwa deux boîte na yo ya zingenali sipo, ezosala ke e entretenir mpe baveine na yo, parce que ochange mosala te, oza tout le temps kosoulever bacharge wana, ekoaide yo omonake mutu mpenza que c'est bon. Maintenant lelo, il y a aussi une réalité, ce soit na bandeko baza libanda to bandeko baza na mboka na biso. Et je peux dire ekoma mwa rare to eza na mwa pourcentage moko faible ya bandeko batikala naturel. Mibali mingi bakoma, soki ayebi kaza na rapport na mwasi, c'est-à-dire que faut préparer, faut truquer match ne baloba yango, il faut akende abakisi soki nini mosusu, omona akangi sachet. Donc il y a beaucoup de formules bandeko bango kosalela lelo. Et c'est-à-dire bandeko ebele baperda confiance na bango. Il s'est dit que ngai moko na koaffronter mwasi te mpona satisfaire ye, il faut na appliquer babiloko to aplikaka wana. Qu'est-ce que vous pouvez dire par rapport ya bandeko oyo? Parce que oyo eza problème vraiment, ekomi kozwa pourcentage ya makasi na communauté na biso. Bonne question. Sikoyo na nazwa mwa précision na question na yo. Application wana eza kisi ya mundele to bakisi oyo ya bokoko? En tout cas, je peux dire dans moi enquête en tant que chroniqueur, c'est que il y a des gens mosusu bautilisaka ya mindele, mosusu bango utiliser ya mboka. Omona neti bankoro, omona mosusu baza na bakombo ekoma mo ebele, oyo amelaka café moko boye, soki ameli café wana, et surtout bacafé mpe komi mikolo toka, bato bazomela, so ameli café moko boye, donc akorésister lokwa likambo mosusu. Bon. On écoute ça beaucoup epai ya bato. Ngai na koconseille bandeko na biso mibali boye: faut pas kozala dépendant ya kisi. Soki ozwi mwa panne, bapanne sexuelle eyaka que olekisaki journée moko très chargée, oza trop fatigué, peut-être mama sollicité yo, ofute, ezalaka. Mais soki omoni paye koza malade, il faut se faire soigner, parce que babiloko wana ekodépanne yo pour ce temps là et puis après ozongi no kaka ndenge ozalaki avant. Et puis le mal na koutiliser babiloko wana, ozala na impression ndeti que ça va, en tout cas match eleki très bien lelo, osaleli yango, 2, 3 jours après osaleli yango, typique. Soki emati, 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 ekitaka. Et puis bakana tozwi yango tellement trop, omona moto akomi mpenza à plat, donc ata meli yango ndenge ezosimba amelaka. Lisusu te, ata meli yango ezosimba lisusu te. Et puis bamolécule wana bazwaka yango mpe trop trop te, parce que wana oza na risque ya kosala infarctus ya myocarde. Okoyokaki yo akufaki likolo ya mwasi. Ozo comprendre? Faut pas kozwa yango trop trop trop, eza conseillé te. Malamu ozwi traitement na yo, ozongi yo plus naturel. Oui, oliaka bafruit na yo, moto aliaka bafruit, moto aliaka pastèque par exemple chaque jour, chaque jour mwa miel moke, mwa citron, akozala performant. Soki aza na problème ya hémorroïde te, en tout cas naturellement akozala performant. Et puis je vais dire une chose, Vincent, eko peut-être ekochoquer yo mwa moke. L'acte sexuel se prépare. Omoni, acte sexuel eza te ke oye ozwi mwasi na yo mbala moko, mama yaka to. Non, ça peut se préparer pendant toute une semaine. Omoni, toute une semaine bokoko changer mpe cadre. Par exemple, olobaki moyen, non, boke na bino même place moko boye eza dans la nature, même na mai, boke koobserve mwa promenade moko boye, juste mpona kopréparer likambo bosala peut-être dans 3 jours. Ça se prépare, parce que toza na nini, courant katani, mulunge, ngungi, c'est Transport ezalaki psychologique. Pasi. Transport ezalaki pasi, ozalaki bloqué na Na embouteillage, outaki mosala, patron kuna asilikisaki yo, Ça, c'est vrai. ozali fatigué déjà psychologiquement, oza déjà en berne, donc oza moral eza bien te. Nga nasengaka bapapa, soki vraiment moral eya bien te, expliquer mama ke mama, hein, Esimbi te lelo, vraiment ça va pas. Mama ocomprendre ke okende na match ofute, parce que basi mosusu bazalaka na recevaka baappel, hein. Mingimingi baappel tozwaka eza mwasi nde moto azobenga. Omwana na bi: "Non mama, ozobenga mpona o mpona mobali na ngai, c'est bien, mais nalingi ye moko azala pembeni mpo faut na pose baquestion te. Ngai nayebi ye, yango nazoloba te, azala pembeni." Soki kutu papa aza pembeni, ke papa mpe akomi koloba te: "Wana okosi, wana okosi, eza bongo te, loba vérité." Non, bapapa oyo baza na baproblème wana, na kosenga bamama, il faut koaider bapapa. Mwasi soki mobali na aza na problème ya éjaculation précoce, aza na problème ya dysfonctionnement érectile, responsabilité eza ya yo mama. Yo nde faut oaccompagne mobali na yo azwa traitement ya bien, oremonte moralement. Mama, bamama, il faut baencourager bapapa oyo baza na baproblème wana, parce que ça arrive. Yo mpe koyela yo papa koloba te ke: "Ah, okomi mai mai, donc osalaki ndumba." Non, papa koaider yo. Nazwaka mpe bakana ke papa abengi te: "Nabengi yo mpona mwasi na nga, nalingi otraite ye azonga bien." Et inversement, nalingi bamama basoutenir bapapa mpe, parce que eza esengo te, couple bofandi bien, bolingo ezali, après mba moko divorce. Non, toza mpona badivorce te, surtout soki bana babotami. Divorce eza bénéfique na bana te. Mama soki amoni papa aza na problème wana, soutenir mobali na yo psychologiquement, faut remonter. Responsabilité eza mpe mpa na yo, parce que papa soki abeli hémorroïde, peut-être que ozolambele kaka basemoule, babiloko ya makasi makasi. Bongisa régime alimentaire na yo na pokwa, mwa nguba. Papa aza oyo aza na azoospermie, non, mwa nguba, mwa manioko ezalaka nango partout na Europe, na Kinshasa, partout ezali. Ere azotala télévision wana, biso toomona yango epa baparent na biso, mwa bakopesa mpe nguba oteti, mais ozocomprendre te. Eza ye tokoli nde tocomprendre: "Ah, c'était pour ça." Oui. Vraiment. Donc bamama nde faut baaider bapapa soki aza na ka wana, koremonte mobali no. Ozolandela mibali baza babebe. Biso olobaka so oza na bana mibale, donc il faut compter trois bébés na kati ya ndako. Faut kolandela traitement na ye. Mosu akobanda traitement, abengi yo ke: "Ah, en tout cas okomelaki nga 5 boîte ya Zinginali Suppo, mais nameli dede ya na biki." Non, mama, oza na responsabilité ya kolandela traitement ya mobali na yo, et inversement. Très bien. Donc, et maintenant yango sikoyo mpona naza bandeko oyo bazwi baconséquence, ndenge toluti oloba, bato bautilisaki bastimulant sexuel, que ça soit ya awa to ya libanda, et que ils ont des problèmes maintenant, ya baproblème ya baérection, ba faiblesse sexuelle, éjaculation précoce ekomoya, est ce que tokokende kaka bazinginaliste na badiazostimile to baproduit mosusu ezali? Bon, généralement, topesaka bango Zinginali Suppo, Zinginali comprimé, Diazostimule, oui, et puis na vitamine E. Soki ka eza mpenza ya makasi, ke tomoni mpenza ke ndeko mobali aza à plat, wana asalaka bapréparation personnalisée na kosalelaka Diazostimule plus en dehors ya diazo oyo akozwa ya comprimé. Tokosalela ye Diazostimule plus et remonte ye mingimingi. Soki azwi première dose ne ya traitement, akozala remonte mwa ndambo, parce que azalaki vraiment à plat. Tokorepetele ye traitement wana après une semaine. Abandeli traitement wana, en tout cas, généralement bazongelaka biso mpona Wana eza remercier biso. Niveau option mosusu. Wana vraiment eza soki totali ke ka mpenza eza. Et puis tosengaka bandeko mpe mosusu bazalaka sincère te, eh. Omona en voulant chercher à augmenter performance, azosangisa diazostimile na produit mosusu. Voilà. O nameli yango, esali nga eloko te. Non, nga moko nalambaka kisi wana. Donc bakisi nyonso bomoni wana, nga moko nalambaka yango, naza sûr na kisi nazolamba. Nakocreuser na question, nakopose oyo baquestion na pose ntina odécouvrir: "Ah, sio te, ser yo oza monganga na nga, fona yebi so vérité. Nabakisaki lisusu eloko moko boye oyo kosangisa mpo na nini?" Parce que na bakisi toyebi te kisi nini osalelaki, est ce que eye koannuler effet ya kisi wana. Toyebi te. Bakisi mosusu ezalaka na synergie additive et augmenter efficacité ya kisi. Omoni na ndenge ya mabe. Napesaka exemple toujours, bakisi na biso, ere obandi traitement, tolobaka il faut komela masanga te, alcool eza prohibé pendant traitement, parce que toremarke ke alcool ezoya kosala réaction moko ya bien te. Ke lere omeli diazostimile, omeli suna masanga, oyoka réaction ya bien te. Na baétude nde tosalaki yango wana, topekisa alcool. Donc na bandeko mibali, Nga na koyebisa bango, ere ozolanda traitement na bakisi na biso, ezala bacosmétique, kobakisa eloko mosusu te na kati. Landa traitement na kisi na biso ndenge topeseli yo, et puis tozolanda évolution na yo. Ere traitement esili, tosengaka 2 semaines après azongela biso mpo tosala évaluation: est ce que traitement répondre bien? Est ce que échec thérapeutique esalami? Échec thérapeutique esalami mpo na nini? En tout cas, eza bacas moko rare. Oui, échec eza, tokozwa peut-être, banda na bandi mosala oyo, peut-être ba 3 ou 4 cas ya moto ayebi soki nameli kisi na bino, banda ebandeli ti suka, namoni eloko te. Bon, ça, c'est à vérifier aussi. Aussi, est-ce que alandaki traitement posologie, bien? Ezalaki Est-ce que respecté. akataki na ye, azomela yango de façon alternée, ke ameli, ayoki bien, atiki, ameli, ayoki bien, atiki? Wana mpenza tolandelaka mingimingi, tosengaka non, répéter traitement, totala ndenge. En tout cas, pour des, nos frères et sœurs ou autres biso à travers le monde, le couple, vous avez un problème qui est lié dans mambo etali chambre, n'hésitez pas à appeler le numéro est affiché au bas de l'écran pour que bozwa pe sous temps ya conversation et une personne oyo aza na expérience na mambo etali domaine wana, puis atangi nango classe nde toloba tout à l'heure. Et tobeta lisolo ya docteur Maxon po tosisa na biso. Herbal tea, donc thé, thé herbal. Donc awa namoni bodessiner, botie bébé na kati. Voilà, docteur Maxon eza tisane na biso, eza tisane moko esungi mpe bamama ebele. En fait, tisane wana ti ezotraite bamyome, bafibrome, bakyste ovarien. Na ndenge nini ezorésorbe yango? Donc donc moto bato baza na myome, kyste ovarienne, so bameli yango, baopérer bango te? Te, asubir intervention chirurgicale te. Au fait, tosengaka motu avant abanda traitement, ere na consulte oyo, nayebi so osala échographie, yelanga résultat na échographie. Na échographie na yo wana, conclusion bapesaka ya médecin akopesa, akolobaki oza plusieurs noyaux ya myome. Soki eza 3, 3 noyaux ya myome, ya liboso ezomesure autant de millimètres, ya mibale autant de nini, autant. Nazalaka na besoin wana mpo lere odémarrer traitement na wana docteur Maxon. Ere ezosila, okosala so examen mosusu ya contrôle. Généralement, omona ke ekondi, ekondi, ekondi ti elimwe. Bacas ebele nazwi, alandi traitement na ye, surtout baoyo baza na problème ya kobota, parce que docteur Maxon azoréchauffe mpe utérus ya mwasi mpo akokanga zemi noki. Soki azalaki na 5 myome, ere mosusu 3 ese résorbe, 2 noyau ekotikala, ase retrouve na zemi. Na bacas wana, tosengaka motu akata traitement na docteur Maxon, totiki foetus évolue normalement. En tout cas, totiaka ye na disposition ya gynécologue oyo akolandela ye. Toyebisa, en tout cas, eza grossesse moko précieuse, surtout bacas ya bastérilité oyo ezalaki asali 15 ans. Tozwa bacas ba 21 ans, atémoignaki, tosalaki émission na yo awa, 21 ans ya ménopause nano, et puis stérilité, abota, baboti. Tozwi bacas ya batriplé na bakisi oyo. Toconseille yo obota, et puis soki oboti, zongela biso mpo todétruire banumero mosusu wana. Bacas mosusu tozwi na docteur Maxon, bato oyo basala bango curetage par exemple, asalaki bagrossesse, interruption volontaire ya grossesse, basalaki curetage peut-être à plusieurs reprises, ebota utérus na ye eboti oyo tobengaka basynéchie, bacicatrice. Bato ya ndenge wana akozala nde Bacuretage wana mpe kozala? Oui, eza cause mpe ya stérilité secondaire, oui. Parce que ekobota basynéchie, bacicatrice wana ezo empêcher aire fécondation esalami, mpo nidation esalama bien, efanda normal na kati ya utérus. Lokola utérus ekomi na bacicatrice, eofanda malamu te. Omona sikoyo, il faut ezala, babengaka nini, no kombo totanga ya kobimisa zemi, babengaka nini? IVG, interruption volontaire de grossesse. Ah, curetage. Curetage, il faut que ezala bacuretage basala mingi to mpe ata curetage moko ekoki mpe koprovoquer? Mosusu mpe moko, mosusu mpe curetage moko. Bo bacuretage eza kaka te ke oyo azali na jeunesse na ye aza kolongolalongola bazemi. Mosusu mpe ke na ndako ya libala azwi zemi boye, mais grossesse évolue bien te, asali fausse couche, ebimi ndambo, fo ba baza assuré ke atikali bien, bakosala curetage wana. Ale le fait ya kosala yango, mosusu ebotaka bacicatrice, bacicatrice oyo tobengaka basynéchie na lingala. Toloba ndeti misisa eboti na kati ya utérus na yo, paroi wana ya utérus Eza susu na matela te, parce que Nzambe ndenge asalela utérus ya mwasi, Nzambe amerveilleux, Vincent. Utérus ya mwasi, Nzambe nde asalela yango, ezalaka na matela moko ezalaka wana. Omoni, oyo epermettre que mwana ya kofanda. Soki fécondation esalami te, desquamation ya nini wana esalamaka, ebimaka sous forme ya barègle que mwasi arègle. Donc fécondation esalamaki te, azwi zemi te. Mais soki azwi zemi, œuf wana, place ezo ezo koévolue, efandaka mpe na kati ya matela. Nzambe asala bongo. Mais sikoyo moto asali neti bagrossesse, ba IVG ebele, interruption volontaire ya grossesse, chaque fois curetage, après un mois azwi zemi, bacurete après un mois, soni kobota, basynéchie wana e omonaki abali, azwi libala bien, mwana. Docteur Maxon azo reconstituer matela wana ya utérus ya mwasi, quoi. Donc aolongola bacicatrice wana, basynéchie oyo tobengi, et puis areconstitue matela wana. Na ka ndeti tolobaki ya endométriose, émission oyo tosalaka la fois passée, akoaide mpenza ke abongisa mpenza utérus na yo, oyo tobengi na lingala matrice. Batrompe soki ezalaki bouché, adébouche batrompe. Soki bakyste ezalaki, apandi bapoche wana bakyste. Soki myome ezali, fibrome, arésorbe yango, akondisi yango, akondisi yango ti alimwisi yango sans ke bakosala intervention En tout cas. chirurgicale. Donc sikoyo posologie nango ezalaka nini? Komela yango fo ndenge nini? Oui, eza na boîte moko totia 10 sachet ya tisane ya Docteur Maxon. Sachet moko okotia yango na nzungu, na chaudron, obakisi 2 litres ya mai, otokisi yango kaka nde totokisaka ti otokisi yango mpenza, ofiltre, olaisse refroidir jus nini, tisane wana to nini wana, décoction wana na terme pharmaceutique. Ozoconserve yango au frais na frigo. Ozomela verre moko na ntongo, verre moko na pokwa. Mais l'heure ocharge verre na yo, il faut chauffer yango mwa ndambo, soit ezala moto to tiède, kozala malili te. Ntongo pokwa, ntongo pokwa, ti okóma na 8e sachet. Tisane ya 8e sachet soki esili, na komela verre moko na ntongo, moko na pokwa. 9e sachet, otokisa de la même manière, mais ekomi ya kotungola. Obanda otungola après chaque 5 jours, le soir une fois. Otungoli mesure ya pratiquement un demi verre, hein? Otungoli 5 jours après, otungoli 5 jours après, otungoli. Yo moko osentir que vraiment ozalaki malade. En tout cas. Oui. Vraiment, n'hésitez pas, comme je dis, il y a tellement de choses. Peut-être ma question sur un retour naza un peu limité. Puis surtout, continuer à ça à 2 heures du temps. Somo. Pour d'autres questions, en tout cas, appelez na numéro de tien ou soit tokobotine la biso ba question mosusu to tokutana mama na biso. Pichu Tondele, tokozwa occasion retour ye. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Message ya suka eza mpona nini mpona bandeko batali biso? Parce que numéro na yo eza affiché au bas de l'écran. En tout cas, message ya suka mpona émission ya lelo, tosengi na bacouple oyo baza na baproblème wana, surtout baproblème ya asthénie sexuelle, baproblème ya stérilité secondaire, bato baza na problème ya peau, bato baza na problème maladi moko boye ezodérange yo, oyo balandaki sport, soki vraiment oza na besoin na biso, contacte biso. Numéro Vincent tie na ba ya écran na ye. Tosolola na yo, topesaka mpenza temps, tosololi na mutu, toyoki yo. En tout cas, tokoapporte solution na problème na yo. Nalobi te ke totraitaka bamaladi nyonso. Eza baka mosusu motu so aprésente, oyebi te oyo. En tout cas, eza ka na biso te, mais du moins papa Basine Tondele atikela biso 500 formules, 500 plantes. Na historique, petite histoire, nalobaka ke koko na biso azalaki tradi thérapeute. Donc banzete oyo tosalelaka, koko aza kosalela yango, toyebaki déjà. Na regrettaka parce que koko ere azalaki en vie, nga nazotanga na campus. L'heure okoya na ndako, tokosala tour na zamba oyo ya bianda oyo ekóma sikoyo loti. Chaque fois le bozotambola, koko azwi plante moko boye, alakisi oyo etraitaka maladi boye boye, oyo etraitaka. Na regrettaka parce que napasaki temps mingi na koko te. Koko aza kotraite même éléphantiatisme, aza kotraite yango. Donc nasengi na bandeko oyo nyonso baza na baproblème, que ce soit na couple na bango, bacouple ese brise te mpona problème ya kobota. Très bien. CRMTA aza centre de recherche. Toza vraiment wana mpona korendre bino service. Toza na besoin bacouple ezala restauré, bacouple ezala bien, bacouple eretrouve sourire. Vincent, nga naleka na stérilité secondaire pendant 3 ans. Nayebi kozanga mwana eza nini. Très bien. En tout cas, Nasengi na bandeko oyo baza na baproblème wana bacontacte biso. Bato baza na problème ya peau, ke alembi autiliser n'importe quel produit mpo alongola batampon na ye, bacontacte biso, bakozala déçu te. Voilà, biso Pichou, merci. Na baboni nyonso La Voix du Peuple, ça c'est votre émission Réponds-moi docteur, où tu as retraité la bino mambo eza lié kaka autour ya santé. Et n'hésitez pas, numéro na eza au bas de l'écran. Vous êtes devant charlatan te, vous êtes devant scientifique, c'est-à-dire ako expliquer bino makambo na mayele nyonso. Bohésite te, bobenga ye. Sinon mpona biso, topesi merci na bandeko tout botali mpe bopartage émission oyo mpona kopropager bonne nouvelle. Sinon tomonani prochainement. Merci, bye. Merci. Tunanga nini? Kokoma papa lopango na République démocratique du Congo ekomi je mokie, ekomi nango pamba, ekomi facile grâce ya Objectif Habitat oyo apesi bacongolais opportunité, occasion basomba lupangu na prix ya dara. S'il vous plaît, terrain ya 20 mètres sur 20 ezali kotekama na 2500 $ américain, opesi cash. Okoki kosomba mpe na ndenge niongo, kasi na 3500 $ américain, opesi caution ya 1500 $ américain, oyo ekotikala ofuti pendant 5 mois. S'il vous plaît, welisa ozwa lopango na yo na Cité Mama Moseka, cité ya sika na Maluku. Ezali bongo mapangu cadastre, borné mpe sécurisé. Ezali sans condition. Opesi 225 $ américain lokola frais administratif, babimiseli yo mikanda nyonso, okomi papa lopango. Na Objectif Habitat, tembe esila mpo bato bakoma babailleur. Exemple nango yango oyo, tala, tala ndeti kuna lupango ne yango wana, tala wana parcelle ne yango ema ema me, tala bakokenda déjà, ema basali déjà mur, ema e kuna clôture. En tout cas, na moi ya lelo, soki ozali toujours locataire, seke eza yo moko, mpo occasion yango oyo. Welisa osomba lopango na yo na komi na Maluku, yo mpe okoma kolo lopango, obeta sifflet. Na Objectif Habitat, somba lopango, okoma papa lopango. Ekeyo, oui. Objectif Habitat, votre objectif.